Merci mingi papa Roger mpona kopesa ngai lisusu maloba. Bandeko congolais mpe bacongolaise, tozali koyebisa bino, baoyo nyonso bayebi ete bazali na bandeko na bango na Congo, bandeko, tozali koyebisa na bino, bandeko, bobenda bandeko na bino matoi, bakemba na système de jeu susu ya papa Tshisekedi oyo aye nango, mpo ete ntango ya Mobutu bomoni ndenge bato oyo bakufaki mpo na likambo ya UDPS, mpo na kolandaka papa Etienne Tshisekedi. Mais bomoni ndenge bafamille wana batikala koniokwama, bakenda zéro. Même papa Etienne Tshisekedi oyo atikala ata kopesa bango merci ya pamba te. Oyo ndenge balobaka merci bapesa na mbwa, mokolo moko te toyoki ete papa Etienne Tshisekedi na parti na ye UDPS bake korendre même bafamille wana oyo bakufaki, oyo bazalaki koparticiper na makambo ya UDPS na ntango UDPS ezali koningisa, korendre ata bafamille wana visite ou bien kosala réunion moko kobengisa bafamille wana, ata mot ya soulagement, rien. Mais lelo oyo, tala ye lisusu aza kotia mpe date le 24, bapeuple congolais baye na stade 20 mai. Mpo tala bandeko, bolinga te boya komona bakimona meso na bino ndenge ezalaka na ntango ya kala. Bandeko, bapapa Etienne Tshisekedi oyo baproduit fini, baza kosala na bango kaka makelele. Oyo ndenge balobaka ete tonobo ozali kokanisa ete eza na mafuta, mais soki bobwaki yango na seseli ngengenge to bamakelele wana ya bambangisa. Oyo balobaka ete nioka asa akufi, mais bato bazali kokanisa ete nioka yango azali kaka nioka oyo abandaki koswa bato avant. Bandeko, ifo bamitunaka. Torévéler bino bamakambo ezali très nécessaire. Bokanisa te ke tozali kosala maseki. Botuna, parce que na dernière minute, bandeko, voyage oyo Tshisekedi akim, papa Tshisekedi akimaki mbangu na Paris, bino bokanisi ezali nini? Tala kaka na foto, na baimage, omoni ndenge basimbanaki na maboko. Bandeko, ezali na signe ya monene oyo bato bazali bato ya miso mosika, oyo bamonaka mosika. Esimbali wana ndenge basimbamaki, bandeko, ezali liseki te. Ndenge kaka bozali komona ndenge basimbani wana, ezali signe ya monene oyo ya bapacte na bango bazalaka na yango. Ntango wana toza komona Tshisekedi nde vrai leader, or que bayebanaki na bango. Ye papa Etienne Tshisekedi abandaki kolandela nde 5 ans na ye oyo ndenge bayokanaka: soki tosali makambo 5 ans, yo osali bokonzi, otiki, opesi nga mpe 5 ans. Mais Mobutu akomi te po atika telemela papa Etienne Tshisekedi. Bandeko, boyebaka yango ko ndenge tolobaka na bino, vérité etikalaka kaka vérité. Nayebi ete ata bato mosusu bagangi, basiliki, mais vérité ekotikala kaka vérité. Bandeko, vérité bachangeaka yango te. Oyo nazali koloba ezali vérité. Yango namoni ete ntango bato mosusu baye bazali kolinga mpo batonga mboka, kaka bapapa Etienne Tshisekedi oyo nde bazali kolinga koya kodistraire bango, nde bazali kolinga koya kodistraire bato. Lelo papa Etienne Tshisekedi akomi kotalisa bato mpona koloba ete mboka na biso baza koboma bato, baza koboma bato. Ebongo bamakila ya bato oyo oza nango na maboko ezali ya ntaba to ya meme? Yebisa biso nanu, papa Etienne Tshisekedi, makila oyo ezali na maboko na yo ezali ya ntaba to ya meme? Ntango mosusu okoloba ete te, ezalaki ya ntaba, nabomaki mokolo ya feti mpo na famille na ngai, ou bien ya meme, nabomaki mpo na famille na ngai. Mais yebisa biso sikoyo, ezalaki ya ntaba to ya meme? Mpo na koloba ete ntango olobaka ete changement ya mentalité, yo moko mpe na kati ya bwato wana ya changement ya mentalité, il faut changer mpe mentalité na yo, mpo ete lokuta wana ezali mpo na kaka bacongolais oyo mosusu oyo oza koqualifier te, na yo moko mpe na kati yango. Ya bapeuple congolais, tozali koyebisa bino, badiaspora congolaise, bokeba, bokeba, bokeba. Bino bato bozali na bandeko na bino na Kinshasa, bobenda bango matoi. Bango bazali kaka na système oyo ya kobendaka bato boye. Bobimi, masasi ebetami, bato bakufi, bino nde botikali na mpasi ya le bakonzi wana bazali kodondwaka kaka. Bino bokanisi ete ntango papa Etienne Tshisekedi abandaki kosala makambo wana na Mobutu na Congo, bino bokanisi azalaki kosala yango pamba? Si baenveloppe ebandaki kouta Gbado, eza koya na coulisse, bino boyebi yango te. Yango wana tolobi ete bapeuple congolais bozala mayele. Le 24 wana, bandeko, botalamba makambo nyonso tu ndenge eleka. Le 24 wana, ndeko, yo moto ozali na ndeko na yo na Congo, koloba te kabima kaka ngulungulu po ete ate tokende mpo na makambo ya pepe Etienne Tshisekedi. Bandeko bakokende, babeti ndeko na yo ntango mosusu masasi par erreur, akufi, bino nde botikali na mpasi. Bino bomoni teke ndenge ye moko papa Etienne Tshisekedi yango, bato oyo babomaka, oyo baboma bango na ntango ye aza koningisa mokili, bato bazali kolanda, bamosusu baza koboma. Bosi bomona mokolo nini papa Etienne Tshisekedi alobi ete bo nasalisi réunion moko ya monene na Limete mpo na bafamille nyonso to bato na bango bakufaki na ntango ya Mobutu, ndenge banini, mpo ete topesa bango ata encouragement? Asi asala yango? Oyo ndenge balobaka ete merci bapesa na mbwa. Boza kokanisa ete boza kobundela leader, nzoka nde leader yango azalaki kaka ye moko nde Mobutu. Ndeko, bato mibale soki balie na sani ya kindoki, ezali mpasi mpo ete batikala koyebisa yo vérité. Soki bato mibale basi balie na sani ya kindoki, bayebi sani yango ndenge eyalaka, bayebi goût ya mosuni yango ndenge ezalaka, ezali mpasi mpo bayebisa yo vérité. Okomona mpenza mosusu aza kolela, kolobi oyo mpenza bongwani, mais bayebani kaka na bango na bango. Oyo nalobi ezali moke, ezali mingi, mais bato oyo bamesana koloba ete aye mama ozali boyo, bamesana kofinga. Bandeko, bofinga na bino, mais ezalaka esengo mingi ntango avenir to futur eza kopesa biso kaka raison. Ebongaka malamu bandeko bakanga yo na likambo oyo bayebi ete après, nsima ya mikolo, balobi menteur, akosaki. Mais soki yo olobi likambo, bato bafingi yo, nsima na yango baye koloba ete ah, azalaki na raison, bandeko, ezalaka elengi mingi mpe goût. Oyo tolobi moke, mais tolobi mingi. Mais bato oyo mpe bayebi mingi, bolukaka bango mpo ete bafungolela bino. Bozala kaka bisika bozali nde na nsima ya bangonga, tokotalisa bino basango oyo tobombeli bino na oyo etali mboka na biso, la République démocratique du Congo. Merci. Bandeko babolingo na bandi bouti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobandi kozela. Na bandi ete moto na moto asili kotirer leçon na ye na oyo esili kolobama na esika oyo yango, ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Na bandi ete mbala ya nsima, biso bato ya Zoom Elbil tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpo na bino. Tosiki wana mpo na lelo. Merci mingi. www.zoomelmil.com ezali wana mpo na bino. Na bandi ete bokozala dessus te nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobomeli bino. Merci.